une plainte sera déposée à la CPI contre Kabila? Bon, le président de la République a géré mboka depuis 2001. Asali 18 années na pouvoir. Il y a eu de rébellion esalami. Il y a eu de points moko ezalaki mpe mbutu mbutu. Parce que eloko mingi bamosusu baza kofundela ye lors ya bamarche ya baopposant, ya eu de mort, bakufaki. Eza na baplan mwa ebele bato bazofundela ye. E nde Kongo yango oyo UDPS aobeta tolo que non, état de droit, état de droit esengelaki. Ah papa, yaka pasi, eza kaka pasi, tolema te koloba. Moi, je pense qu'il faut bato ya UDPS bayeba kolamuka. Bokoti na affaire moko boye, c'est vrai, boza na besoin, tout vous faites tout mpona koconserver pouvoir. Nous, nous ne refusons pas, mais tosenga bino kandi conscience, sentiment elongwa. Botala intérêt ya communauté congolaise, botala intérêt te ya boutique UDPS, intérêt ya communauté congolaise. Elingi koloba Félix akoki jamais s'attaquer na Kabila. Et pourquoi? Parce que outi obeta lisolo ke akomi neti koprotéger, pourquoi pas? Pour le moment, Félix akoki jamais s'attaquer na Kabila. Et pourquoi? Pour le moment. Pour le moment. Félix akoki te s'attaquer contre Kabila. Félix est trop faible. Trop? Trop faible. Et pourquoi? Peut-être eza selon baaccord basignaki. C'est là où soki otali na baémission passée, bacongolais mingi baoza na raison koréfléchir bongo que mokonzi ya mboka ase laissé pas infiltré, ase laissé inféodé par FCC. Nini moto asalaki baerreur, babilongi nyonso oyebaki koyiba, babilongi nyonso toyebi que non, baza parmi bamoteur ya destruction ya mboka. Oyeba kozala na tala soki na prison te, basala te, bazwa bato oyo quand même baza na mwa sens ya kopermettre ce avenir ya mboka ekende malamu, bakoka kotravailler. Eza lokola bozwi moteur ya sika, botie mafuta ya 50 ans, mafuta mpe mafuta esali mpenza, ekomi mpenza mwindu wana. Non, il faut tia problème te. La vérité est quoi? Ezala FCC, ezala CACH, baza koinspirer confiance lisusu te pour le moment epa population. Donc mpona po banani lolamuka? Ce que moi je peux maintenant demander, c'est que Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na toya koloba ke Nzambe aboto kwaye lisusu wapi. Merci na bino nyonso bozolanda na biso de partout. Merci na pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo Zurich, na filo moko ya motema Bivence de Homo depuis Londres, mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston, les frères Papi Konge na tozote toujours sorti album Qui sera sauvé na ngambo ya Fond, mpe na mama Mami Mbunga, motema papa Blaise Mbunga na Suisse, ma sœur Maria Bobete Mpova l'Angolaise depuis Italie. Nzambe alola mona yo, motema papa na biso Fernando Pedro. Donc mbote esika ozali. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe abotokwa ye lisusu. Ya bien aimé dans le Seigneur, na émission ya lelo toza nani na Rien que la vérité. Tozali na ndeko Julio Mutoto oyo toza nani na plateau. Bonjour Julio Mutoto. Bonjour ndeko Alvin. Bonne santé, Julio? Santé eza bien et Nzambe azobatela encore, on est là. D'abord, je tiens aussi à dire merci na bandeko balandaki biso na émission passée avec notre frère Maître Doli. À travers son nom, nasengi d'abord toutes nos excuses sur ce qui s'est passé dans le débat wana. Tous les mots qui ont été employés pour ou contre, les sensibilités aux qui dérangées par rapport à l'émission wana, je présente vraiment des excuses pour ndeko. Comme toza na mission moko ya koyeba kobundana mpona biso nyonso, mpona Congo, et à travers ça nasengi vraiment bandeko bayeba kolimbisa, parce que ça n'a pas donné vraiment image moko ya bien, parce que bana bazalaki mpe kolanda émission na baboti na bango, bamona que non, en pleine émission moto atelemi, tout ça. Mais sinon, dans une famille, moto ezangaka te kopela to balambaka. Ce qui est important, que conscience wana comme ezwami, babiloko ya bongo faut pas seulement, parce que nous sommes aussi des éducateurs de masse et nous devons aussi enseigner les gens à travers notre comportement aussi. Bakozala responsable na niveau ya bapetits écrans. Mais quant à moi, je dis encore merci na bandeko nyonso bayebi kosoutenir biso na baappel, oyo bayebi kotala na biso même façon ya komona avenir ya mboka oyo, en dehors ya lolenge bapoliticien baza koluka batorpiller avenir ya bana mboka. Dans ce sens là, vraiment, je dis merci na bandeko nyonso babengaki et puis bao bazocontinue toujours kobenga. Je dirais toujours merci. Jules Mototo, bandeko bazolanda biso, napose première question na yo. Ezali ke likambo oyo ezopanzana panzana ke Félix abe asengi na banda bana nyonso to ya Congo bazali bana baréfugiés bazonga mboka, bakozala de bienvenu na kati ya mboka. Réaction na yo ekozala ndenge? Parce que bamisusu basala baémission, bamisusu oyo bacomprendre message te, basali mpe baémission, donc ebouge mwa net moke. Okoloba ndenge? Bon, je nakozala na mwa katikati, hein. Po on me taxe, c'est comme si nazali moko abenga abi nanga kende nazali na haine tribale contre le président de la République. Mais moi, je comprends pas. Nga naza kodéfendre nkombo ya Congo, non défendre individu te. Décision mokonzi ya mboka azwaki ya koloba ke non, baréfugié politique bazonga, ok, c'est une très bonne décision mpona ye, mais mpona bacongolais oyo baza na libanda ya mboka, ce n'est pas une très bonne décision. Bato bazozela ke non, ndenge président Félix aza na pouvoir, bamesure oyo bato bazali kozela makasi ya réduction ya prix ya passeport, chose oyo ezalaki nango rumeur, fausse rumeur, etikali kozala nango ya solo te, parce que soki otali likambo yango, jusque là bamédia bazocontinue kolobela yango parce que effectivité nango eza te. De deux, balobaki par rapport ya hausse ya paiement ya bafonctionnaire, jusque là yango mpe eza nango mpe kaka rumeur. Bamesure nyonso ezalaki kobimisa makeno ekosalema boye, ezalaki nango nyonso barumeur. Ah bon? Tandis que lelo sotamboyi na Kinshasa, là où les gens attendaient président de la République ayeba kozwa badécision ya makasi mpona mboka, c'est-à-dire le président doit avoir des initiatives populaires oyo eza koembrasser vœu ya peuple, ocomprendre? Mais kobimisa likanisi wana keno te, fo bandeko bakenda exil suite ya ba tout ce qu'ils ont connu comme des problèmes politiques na mboka, bakenda baexil libanda pour que bayeba kozonga. Moi, je vous assure, il y a un papa qui m'a appelé pour me dire que azalaki na aéroport, bazobengana, bazosala badémarche pour kayeba kozonga na Congo et il était obligé akima. Aza ya kokima, akimi na mboka Autriche, hein? Il m'avait dit mboka Autriche. Oh. Oh oui. Bana basala badémarche parce que Non, par rapport à message wana Félix apesi. Ah, donc ye azwaki na bacarte, carte babenga carte d'identité, carte ya séjour te ou comment? Là, je ne sais pas. Omoni sikoyo makambo yango ya mobeko ya décision wana eza nango kaka kosatake kaka na bato ya UDPS te, oyo batalamuka te. Eza kosatake na bacongolais nyonso baza libanda ya mboka. Alors lelo na bato bazalaki mpe kosoutenir ye, ntango tozali kodénoncer makambo mosusu, ils nous ont traité, nous, comme étant des criminels, comme étant bato toujours tozofinga mokonzi. Mais lelo mpe bango bayo comprendre que non, ah ah, mwana mboka akomi kokende libanda ya mobeko. Est ce que eza priorité mpona kosenga ke non, baréfugié nyonso baza libanda ya Parmi bapriorité oyo esengelaki mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo abimisa epai ya bacongolais, ezalaki d'abord koyeba kopréparer avenir moko meilleur mpona bana mboka. Ya liboso eza na kopesa bajeune misala. Ya mibale, kozwa babiloko oyo bataxe lokola ya kovoyage wana, bago pass, bataxe na makambo etali comment on appelle ça, nani, ya bapasseport. Eza babiloko eza prioritaire. Yango esalami te mbala moko fo baoyo baza na libanda bazonga. Est ce que ce n'est pas une politique ya kozwa baoyo bazalaki bacombattant kuna, ntango bakokoma bakanga bango? Parce que la plupart aussi bazali pour Félix te, tu vois? C'est-à-dire, soki otali mpe bien na kati ya makambo yango, les à côté nango mpe eza na mwa baincohérence. Est ce que c'est pour mbwa aswa mbwa, qui veut dire UDPS ekoma kosatake contre bacombattant mosusu, ou bien ezali mesure moko azwi yango avec une bonne foi, vu que ayebi baréalité ya poto, comme azali mpe mwana poto? Bon, ce sont des questions oyo même moi, je n'arrive pas à me situer. Mais il a été aussi clair, alobi que non, baoyo soki par exemple na baproblème, justice esala mosala nango. Justice na biso awa esala mosala? Soki justice esengeli esala mosala, ebanda nanu kokanga nanu bato babaki kodétourner bafonds public. Non, bato bapesa bango mbongo ya kosala nzela nani ya université tutiro mpe ngaba, baza wapi? Justice mpo wana ezokolanda bango te. Bato oyo basala nzela ya Bokasa mpo kebima zandu. Bato bapesa bango mbongo mpo basala mosala wana, justice okokola na bango te. Bato bapesa bango bambongo mpona mambo etali kotonga babarrage kilikili, bastade aussi awa na ville ya Kinshasa, balia bambongo wana, justice okokola na bango te. Et justice esengeli kaka mpona bato baza na poto bazonga mbango lokola bakolie, lokola saki ya loso euti lufu na rompenga baya bongo. Ce sont des responsables de pères de famille, tandis que bango nde baza wana kuna, babisaka bango ba 50, bakotinga bafamille na bango awa na Kinshasa awa. Alors bakoyaka bongo, tandis que awa nanu il y a pas des entreprises oyo ecréame mpona kopréparer avenir ya bana mboka. Dis-moi qui entreprise nini eza lelo oyo eza koengage bana mboka? Eza te. Alors bango bakosala nini poto? Par contre, il faut nde abimi, il fallait, je ne sais pas, na reformuler façon na ngai na ndenge nalingelaki mokonzi alingaki alobela. Dans l'avenir, tokocréer mécanisme ya kofaire en sorte bana mboka oyo bakendaka exil bayeba kozonga molo molo, en créant aussi de structures oyo kopermettre à ce que bayeba kos'intégrer facilement aussi na ville ya Kinshasa ou bien na mboka. Là au moins ça va. Ye bakende, mosusu bakenda exil bongo, baza na bapère de famille na kati na bango, baza na bana oyo batangi. Siko bana wana batangi kuna, baza na main d'œuvre qualifiée e baya awa bakoma bachômeur. Mpo soki biso baoyo bana mboka baza awa basilisi na baISTA, basilisi na baIFASIC, basilisi na baUNIKIN, na baUNILU, na bauniversité presque nyonso ya Congo awa, baza na misala te. Bongo bao bazota poto nde ntango bakoya awa nde bazwi misala mbala moko. Eza mesure moko eza na baincohérence. Vraiment. Eza bien peut-être mpona koluka ba mpona koluka, je ne sais pas vraiment que non, non, comprendre même pas mesure wana. Bon, on dirait mpe bandeko mosusu bacomprena message ya Félix bien te. Alobi baoyo kutu bakolinga soki ke bazongi, baoyo baza baréfugié, soki bazongi bakozala de bienvenu. Bamisusu namoni basali baémission, bamisusu il paraîtrait que non, bamisusu ke non, bakomi kobotola bango bacarte ya séjour, bamisusu bazozonga boye, bakosuka nde nini na boye. Donc na comprendre te. Le même message là que alobaki. Baoyo babwakaki ngunda déjà bazoza en attente, bakozwa lisusu te. Ataki chemise ya rose, hein, je sais pas, c'est couleur rose wana. Message wana eza message oyo ezali bienvenu te na matoi ya bacongolais de l'étranger. Ezali message oyo ezali la bienvenue te. Par contre, parmi les messages oyo esengelaki alancer na communauté congolaise, c'est de pouvoir dire que non, c'est bien bon, nous avons combattu Kabila, mais c'est vrai, lelo nga naza na pouvoir, quel que soit les méandres nyonso oyo eyebani pour que nakoma na pouvoir, nasengi na bacongolais nyonso base fédérer derrière moi pour que to baconstruire mboka ensemble. C'est ça le message qui pouvait peut-être ayeba kolancer na bandeko baza libanda ya mboka. Mais kobandaka mbala moko ke non, soki baréfugié bakendaki kuna bazonga koto mbangu boye, mon frère, déjà na bango déjà bakotaki barecours pour ke bazwa badocument, automatiquement ezoboyama. Bapimela bango. Bazopimela bango et je pense que ce n'était pas une très bonne. Connaître que baoyo mpe ke babwakaki au nom peut-être que ya banini ya politique oyo bazomenacer bango intel, est ce que bakozwa na chance ya kozwa? Chance ezali te, parce que na makambo alobaki, na makambo ya boye concernant makambo ya politique. Na makambo alobaki, alobaki ke non, maintenant il y a l'état de droit, personne doit encore quitter le pays en raison de poursuites politiques, ok. Alors fallait basala nini? Bazonga. Parce que ntango yo okende kokotisa nani recours pour ke bandima yo okimi, ozali réfugié politique na mboka, tandis que président na bino ya mboka alobi ke non, état de droit ye, automatiquement faut azongisa bino. C'est-à-dire bazwi yo kaka na biloko ndenge oza wana, bana na biloko no ale, soki mpe biloko kozwa mpe te, bazonga na mboka na bino. Et c'est ce qui na bacondition oyo eza awa na mboka oyo, les gens de l'extérieur vivent mieux, parce que kuna social na bango ezali élevé par rapport na awa. Awa tomelaka ntina 500 francs lipa, 200 sukala, 100 francs nguba, 100 francs mai mpe ati ya 100 francs, 500 francs et omeli mpe ti yango mpe qualité nini yango ya ti, tu vois. Mais tandis que kuna social na bango ezali élevé. Ozomona, c'est parmi mesure wana mpenza eza mesure moko, moi je pense que eza déplacé. On attend beaucoup plus ba propos, bamesure moko avec une forte applicabilité oyo ekozala vraiment na faveur ya population et non na faveur ya bango mo bapoliticien, parce que bango baza babénéficiaire ya makambo ebele, baza na baavantage kilikili, mais tandis que population aza kobénéficie na eloko te en vrai. Gilles Mutoto, deuxième question na ngai ezalaki likambo ya Schengen. Schengen ezozonga, olandaki yango, mais na condition moko. Oh, so likambo ya Schengen wana eza kopose, eza kocréer créer mwa badébat ebele. C'est là où, bon, nazolinga susu te makambo, nazolinga susu te makambo ba trop trop de Vraiment makasi. C'est là où, soki otali na baémission passée, bacongolais mingi baozala na raison koréfléchir bongo que mokonzi ya mboka ase laissé pas infiltré, à se laisser inféodé par FCC. Parce que selon Sonia Rollet, journaliste ya RFI, azala na RFI awa na Kinshasa, alobi boye na document oyo esalamaki, moto asalaki yango, l'actuel ministre de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères, na Kikaya Binta Rubi, je cite le nom selon ce que j'ai lu na message wana. Balobi ke bango nde bazwaki document wana, bapesi wana population na bajournaliste bazalaki wana na kati wana. Balobi ke non, l'État congolais asengi à ce que Union européenne balongola basanction contre baautorité congolaise oyo bazalaki na nani, na ensemble avec le l'ex-président. Ok, mais eloko eza kodéranger bato, non, à travers le même document wana, ye moko le président de la République Félix atikalaki te kolobela yango na discours na ye, mais na badocument bapesaki na baambassadeur, yango ezalaki na kati. Et cela prouve à suffisance que bato baza koloba ke non, le président de la République Félix azali beaucoup plus lokola porte-étendard ya FCC que ya population, parce que soki bato wana bazalaki sanctionné, ezali par rapport ya ba certains abus oyo ezalaka na 2000, na baannée passée, contre soit population, contre bamarche ya baopposant oyo bango moko mpe bazalaki baopposant, oyo bamembre na bango bazalaki bavictime. Tozwi kaka lokola ndeko na biso aussi Mokendi. Ok, mais eza na document mosusu ya kocircule que alobaki yango que pour que Schengen ezonga na Congo, esengeli d'abord bayeba kokweyisa mobe, kokweyisa basanction contre toutes le, c'est-à-dire bacamarade nyonso, les gens qui ont travaillé avec la Kabila, bazalaki sanctionné, y compris ba Emmanuel Shadary, je crois. Oui, on bazalaki sanctionné. Et message wana epai bacongolais nyonso eza kokota te, parce qu'on voit, c'est comme si ce qu'on craignait ekomi. Ce qu'on craignait quoi? Ezali nini? Que bato mingi baza kocraindre que Félix Tshilombo soit infiltré dans l'FCC. Au lieu akoma kobundela population, akomi koluka ndeni ayeba koprotéger, ayeba akomi lokola mwa ambassadeur ya FCC. C'est là où les gens craignent. Et na certains actes, na bacertain propos, eza komema bato vraiment na pensée wana. Et soki otali même discours ya mwana mboka président par intérim ya UDPS, so olandi discours na ye asalaki lobi, on se demande: est ce que UDPS bazoyeba mpenza rôle na bango esengeli bajouer, ou bien baza nanu kaka na kati ya esprit ya opposition, tandis baza na pouvoir? Au lieu ya koluka kosasarde, ya koluka basatake na bato baza kobimisa bainitiative, bazobimisa baidée tel que kotalisa baréalité oyo ndenge nini esengeli makambo ezalela, mais bango baza kos'attaquer na bato pour dire que non, et ils vont continuer à faire de marche et tout. Moto akomeka koattaquer pouvoir à Félix, bakos'attaquer na ye. Bango nde bayeba kos'attaquer na misère ya peuple, parce que UDPS neza na pouvoir. Le président de la République azali ya UDPS mpe fils ya Etienne Tshisekedi. Au lieu UDPS es'attaquer na bato mosusu, au lieu UDPS es'attaquer na Lamuka, au lieu UDPS es'attaquer na bato nyonso baza koloba certaines vérités na makambo bazali komona ya inféodation na bango via FCC, esengeli UDPS ayeba kotala ke non, nde tozwi pouvoir boye, population na biso oyo azali population moko awuti na misère. Bon, bamesure ya liboso ezali kotala nano mai, courant, parce que na kati ya constitution na biso elobi ke non, l'État esengeli apesa bana bana mboka mai na courant pour préparer bango avenir moko ezala saine. Mais lelo toza na problème ya bafulu na Kinshasa awa. Soki biso bao toza na Kinshasa tozovivre na promiscuité environnementale ya makasi, alors bato ya mboka oyo eza déjà capitale, soki déjà na capitale les choses ne marchent pas la manière dont ekozala na kati ya capitale, alors bato baza na kati ya baprovince. Et la chose que bato ya UDPS baza kobosana, bandeko na biso bacongolais mosusu baza komona, soki okommente, osala analyse moko boye claire par rapport en rapport ya majorité oyo eza na pouvoir lelo, tobengi yango UDPS, c'est-à-dire UDPS UNC cash FCC, okomi automatiquement comment on appelle ça, okomi automatiquement Okomi kos'attaquer, c'est comme soki mamo tribal, tu es devenu tribal parce que okomantaka eloko moke boye, chaîne na bainsulte. Mais non, eloko bango basengeli basala eza te ya koluka bas'attaquer envers les individus, envers les gens. Par contre, baconsolider intelligence ya moko boye mpona kodéfendre bien vouloir ya peuple. Soki tofongoli miso te, biso population, ekozala mpasi. Eloko bato ya FCC na CACH babosana te ke non, Martin Fayulu na Félix, selon ndenge CENI abimiselaki barésultat, écart eza mosika te. Martin Fayulu a un mot à dire oyo population ekoyoka ye. Alors moi, d'après moi, j'ai réfléchi, je me suis dit: Félix azobundana mpo na mboka, ok. Martin Fayulu mpe azali kobundana mpo na vérité. Vérité ezali mpo na bolamu ya bakongolais nyonso, bayeba ke non, qui a gagné, qui a été promulgué, a été prononcé par la CENI. Bon, na nyonso wana, est ce que nous devons toujours continuer à nous battre, nous Congolais, parce que baintérêt na bango moko kuna eza songolo pakala? Pourquoi pas qu'on se mettre dans une même table pour créer consensus, pas ya partage de pouvoir, mais par contre ya kopermettre à ce que bamema intérêt ya peuple congolais likolo ya ba, c'est-à-dire liboso ya babesoin na bango politique baza nango, ezala Martin Fayulu, ezala nani, FCC na CACH, Tshisekedi. En fait, bazwa balongo, bazwa no baintérêt na bango personnel et ya baaccord basigné de partout, bakwesa yango na se, bamatisa nano oyo ezali intérêt ya mboka. Mon cher, excusez nga na bengo mon cher, mon frère, lelo bato baza koyeba te place ya mboka oyo sur le plan international. Soki lelo Russie aza motu makasi, plutôt soki lelo Corée du Nord aza motu makasi, soki lelo monde, lelo Iran, partout dans le monde, makambo etali énergie renouvelable, bato nango motu makasi si likolo ya mboka na biso Congo. Nous avons de matières telles que cobalt. Wana ozomona cobalt wana eza matière moko ya dégâts. Alors ole bapoliticien na biso balekisa ta na bango ya kosambrer mpona kowelelaka bapouvoir na bango oyo eza kaka mpona baintérêt na bango, non pour na intérêt ya peuple. Ekozala beaucoup plus mieux bakangisa likanisi moko, bacréer type d'homme oyo basengeli basala. Moi d'ailleurs, je me suis dit: pourquoi dans l'avenir faut mata kutu makambo etali baparti politique na kufu ekoya, tozala na deux camps? Toza na camp oyo ya badémocrate na camp soki ya barépublicain. Mais non, plus que ça, baparti politique ebele, soki à l'américaine, comme ça toyeba vraiment feeling ya chaque parti, ya chaque regroupement politique wana. Mpo lelo na 2006, Kabila azalaki na 5 chassés off 5 chassés. Chantier. 5 chassés. Chantier. 5 chantier, omona yango, azalaki na 5 chantier. 2011, René, modernisation, tomona yango, bao bamonaki, bamonaki. Nga personnellement, miso na nga etikali komona yango te, parce que quotidien ya congolais nyonso etikali kochange te. Mais non, lelo so otali politique ya CACH, papa, distraction. Soki otali sikoyo discours ya, otali sikoyo planning ya CACH, nayebi te bakobisa biso baza na projet nini mpona mboka. Jusque là, on ne sait pas projet de société ya CACH. Ah bon? Oui, eza wapi? Parce que ezalaki nde Félix asalaki ya ye débat ni plutôt point de presse, abimisi ya ye programme, Kamerhe asalaki autant. Mais non, depuis bakomi CACH, est ce que basi basali projet moko bo mpona komema niveau moko bacongolais? Jusque là toyebi yango mpe te. C'est à dire tokotambola kaka bongo kibudi kibudi. Et alors il faut fermer les yeux, fermer la bouche? Non, il faut parler avec pas de passion, mais koloba avec kozala objectif, kotala de part et d'autre. Ok, tozwi mpe ka lokola ndeko Martin Fayulu. Moi je pense que aza na plein droit na ye ya kosala baplein et il fait les pleins, c'est-à-dire les gens reconnaissent en Martin quelque chose. Mais soki bazwi bakote faible na bango, bakote fort na bango, bakweyisi yango, bazwi intérêt ya grand Congo. Lorsqu'on parle du Congo, tomoni Mokongo, Moluba, Moswahili, Mongala, tomoni Bunia, Butembo, Isiro, Kasindi. Kasindi eza na Congo? Je ne sais pas. Isiro, Buta, Kasai, Bakongo, Bandundu, Maniema, Kisangani, partout là c'est le Congo. Équateur, soki otali tous les quatre coins ya mboka na biso, tu verras que mboka eza ya kokufa. Mais bato basengeli bazala bamoteur ya développement ya mboka na biso eza bapoliticien wana oyo lelo baza kos'embrouiller mpona baintérêt partisan, mpona baintérêt ya Ya certains groupes de pression ou soit mpona baintérêt ya kogarder bato moko pembeni na bango pour que mpona bapolitique, mpona na bango. Mais est ce que te intérêt ya peuple eza wana? Olie tolekisa ata na koswanaka, kofinganaka, kobundaka, kobomana biso na biso. Il faut Congo tolongola keno on ne peut pas se battre contre nous-mêmes. Tobundana nde mpona bao baza libanda. Tokangana, tobundisa bato bazoya mpona koya kobebisa Congo. Ok, Jules Mototo, eza na ndeko moko abengaki nga, olobi ayebisi nga: "Oh non, frère Alvin, tolandaka bino moko émission bosala na ndeko na biso nani, Jules Mototo, mais toyoki sango ke non, badépose plainte moko contre Kabila." Nga na bino, aucune plainte a été déposée à la CPI contre Kabila. Est ce que Jules na bandeko bazolanda biso wana, nayebisi wana eza bamurmure, kolanda yango te, eza nango bongo te. Donc est ce que na bandeko bazolanda biso, na gouvernement ya Félix oyo ezobima kala mingi te, est ce que un jour une plainte sera déposée à la CPI contre Kabila? Bon, le président de la République a géré mboka depuis 2001. Asali 18 années na pouvoir. Il y a eu de rébellions esalami. Il y a eu de points moko ezalaki mpe mbutu mbutu. Parce que eloko mingi bamosusu baza kofundela ye lors ya bamarche ya baopposant, il y a eu de mort, bakufaki. Eza na baplan mwa ebele bato bazofundela ye. Mais ce qui est vrai, étant que toza na état de droit, état ozalingi koloba keno na même ata député, na même ata bourgmestre ya commune, soki atravaillaki pendant un temps, il faut asala rapport ya bilan na ye asalaki, batala bakote oyo atosaki mibeko te, po ke mibeko osala nini eza na nsima na ye. Dire que eza na badossier mpo bakotisa yango na CPI contre le chef de l'État sortant, tous les bon bato baza na bapreuve, bakende nango kuna. Soki bakokende yango kuna te, baye nango na Cour constitutionnelle. Soki Cour constitutionnelle mpa kondima yango pour que mpe azala poursuivi, bien balandela ye, bazwa bainformation par rapport badossier kilikili. Mais vraiment, mpona ko pour le moment, Félix akoki jamais s'attaquer na Kabila. Et pourquoi? Parce que outi obeta lisolo ke akomi neti koprotéger, pourquoi pas? Pour le moment, Félix akoki jamais kos'attaquer na Kabila. Et pourquoi? Pour le moment. Pour le moment. Félix akoki te kos'attaquer contre Kabila. Félix est trop faible. Trop? Trop faible. Et pourquoi? Peut-être eza selon baaccord basignaki. Pour le moment, faiblesse n'est aussi à travers assemblée nationale, majorité ezali FCC. Lorsqu'on parle du FCC, FCC ezali plateforme électorale, c'est-à-dire na kati nango ya des regroupements politiques, ba AABC, ba AAAC, oyo bazali oyo parrain na bango c'est l'ancien chef de l'État, le mentor pour le moment ya Félix. Parce soki na UDPS okuta batie pancarte moko ya monene, Kabila mpanzi, Félix à côté, oyo même ata na ntango ya Mobutu, tata na ye atikala jamais kos'approcher auprès ya Mobutu pour ke batravaille mpona créer cohérence moko mpona kogérer mboka malamu. Ye asali yango. Omoni yango mabe? Eza mbele ya mino mibale. Est ce que eza malamu? Eza malamu pene ezala bongo. Soki eza malamu, c'est-à-dire il faut Congolais ayeba kobika na ayeba kozala bénéficiaire ya badébat, c'est-à-dire aza bénéficiaire ya bénéficiaire ya résultat moko positif ya alliance oyo basali entre CACH na FCC, plutôt UDPS na balene ya FCC. Soki eza bongo te, qu'est-ce que nous allons dire? Lelo Congolais aza na besoin mona dignité na ye ezonga, fierté ya kozala Congolais. On a besoin ya type d'homme. Soki na États-Unis bazosoki non, le rêve américain, le rêve congolais na soki na Bruxelles, le rêve congolais lelo eza olamuki na ntongo, tu n'as pas oyebi kutu ndenge omela ti te. Odi faut beta makolo mpona koyeluka motu moko obeta ye mantolo mpo ata 200 francs, 500 francs apesi yo, oyeli oke défi na pokwa, oza mpe na shérif, okutana na ye, tu ne sais même pas oyeli kopesa mwana bato wana, okende na kuzu. C'est-à-dire il y a pas modèle type ya Congolais oyo bapesi biso pendant 18 ans euti koleka. Alors soki UDPS vraiment aza kocroire akomema biso na état de droit oyo toza kozela, il faut apesa biso basignaux oyo etasaka no awa mpena changement ekoti. Boyo ozomona yango te? Ezaleli wapi? Na badécision oyo mokonzi ya mboka aza kozwa, okomonela yango wapi? Ya kobake non, Bacongolais baza libanda mboka, oyo baza baréfugié politique, oyo bakozonga, tandis que biso oyo bato toza nano awa, toza na misala te. Soki na Mont Ngafula, ça fait des années, kutu mai kutu ebimaka nango kutu te. Ozwi na intérieur kuna, bamassacre eza kosalema, bazoboma bato na Beni, na Yumbi kuna, aucune enquête mpona kodéterminer les responsabilités. Lelo tozoyeba te. Na chaque entreprise okende, ya bato bazala na bato ba 80 mois, 50 mois, 30 mois. Toza wapi? Mboka esi ekufa nango kala. Alors il faut nde tolamuka, pas kolamuka ya lamuka ya Martin Fayulu, kolamuka sur la mentalité. Il faut moral na biso etelema. Eza na nzembo moko ezoleka na mikolo, bajeune bazoyemba yango. Ke nzembo yango ezokimanga na mtu, mbeya mbeya. Est ce que soki oyoki nzembo wana ntina suka, soki oyoki nzembo wana, okoyeba kobrosser maintenant type nini ya bato oyo na 18 ans touti kozala. Immoralité ezwi place, irresponsabilité ezwi place et l'État inexistant. Bato bazali, moto ayibi eloko ya 200 francs, akoti makala, mais moto adétourné 10 millions mpona kopermettre à ce que mboka ene liboso, akangami te na ekiri yango bavandi. Et vous voulez nous dire que non, État de droit yango tokozala yango oyo? Et les mêmes personnes oyo basalaki babiloko wana ya badétournement ya bafonds, akage agangi makasi mpona koloba que non, il y a eu de détournement kilikili, même ti badéputé bafo baélire, basénateur na bagouverneur. Vidiye Tshimanga, l'actuel moto aza pembeni na Félix Tshisekedi, qu'est-ce qu'il a dit? Abwakisi makambo kozala sénateur, abi que non, kuna corruption eza kozwa nzoto. Mais est ce que oyoki procureur général de la République a lancé même ata enquête moko mpona komela makambo wana? Eza te. C'est pour dire quoi? Corruption na ndeni avant que badéputé provinciaux bavote? Avant badéputé provinciaux bayeba kovote, basénateur na bagouverneur baosenga de 30, awa na Kinshasa baosenga de 30 000, na Lubumbashi de 30 000 à 50 000 $ na député moko. Parce que ozwa 50 députés pour que bavote yo oleka gouverneur, faut ozala na combien? E nde Kongo yango oyo UDPS obeta toloke non, État de droit, État de droit esengelaki. Ah papa, yaka pasi, eza kaka pasi, tolema te koloba. Moi je pense qu'il faut bato ya UDPS bayeba kolamuka. Bokoti na affaire moko boye, c'est vrai, boza na besoin, tout vous faites tout mpona koconserver pouvoir. Nous, nous ne refusons pas, mais tosenga bino kandi conscience, sentiment elongwa. Botala intérêt ya communauté congolaise, botala intérêt te ya boutique UDPS. Intérêt ya communauté congolaise elingi koloba nini? Moto asalaki baerreur, babilongi nyonso oyebaki koyiba, babilongi nyonso toyebi que non, baza parmi bamoteur ya destruction ya mboka. Oyeba kozala na tala soki na prison te, basala te, bazwa bato oyo quand même baza na mwa sens ya kopermettre ce avenir ya mboka ekende malamu, bakoka kotravailler. Eza lokola bozwi moteur ya sika, botie mafuta ya 50 ans, mafuta mpe mafuta esali mpena, ekomi mpena mwindu wana. Non, il faut tia moteur ya sika, plutôt mafuta ya sika na moteur, pour que quand même emema mwa feeling moko boye. Ah, yo ozomona que kaka que ce sont toujours les mêmes têtes. Mais soki otali liste oyo ezotambola na Facebook, na bawhatsapp, liste wana yebisanga, il y a des kombo ezongi, il y a des noms oyo eza les mêmes noms wana. Eza kwa kombo ya moto wana oyo bino boyebi wana, ye kaka mabotali territorial ka nde ye ayebi. Ah Nzambe, veut dire na bajeune oyo basilisi na Unikin, bato yebi territorial baza te. Bato batangi na Unikin, na UPC, bajeune batangi na ba ICC, na ba IFASIC, partout na bauniversité, na baunilu, bato bakoki komaîtrise mboka te, kaka bato wana. Nous sommes quel peuple, nous? Toza peuple ndenge nini? Tolongwa na sentiment, totala intérêt ya mboka. Lelo soki tobona biso kofungola miso, mais il faut koattendre encore 60 ans ou 70 ans ya pauvreté mpe ya souffrance ya peuple e mboka oyo ekokufa. Alors esengeli yo oza Moluba, yo oza Moswahili, oza Mongala, Mokongo, unissons-nous comme un seul homme. Disons non esika koloba non, disons oui esika koloba oui, mais à une seule condition: ezala mpona intérêt ya Congo profond. Voilà. Sur le Mutoto, mpona yo, il y a aucun changement depuis que Félix a eu pouvoir? Tozokemba un mois yango oyo. Bajugeaka motu te mpona un mois. On ne peut pas juger le président Félix mpona 3 semaines asali na pouvoir. Il y a Voilà, parce que nanu ayebi kotia gouvernement te. Est-ce qu'il y Mais a non un changement? Attends, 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 na six analyse oyo bakoki, tokoki te koconditionner résultat na ye na un mois. C'est ce que les gens disent. Bozosatake na ye déjà. Non, jusque là on s'attaque pas à lui. Toza kos'attaquer na système oyo akoti nango e na entourage ya bato baza koentourer ye, parce que bauti kosimbisa ye touche na conférence asalaki lobi devant baambassadeur. Asimbi touche déjà et le nom eza cité na site na bainternet kilikili, là où asimbeli touche. Mais non, lorsque nous nous disons que changement na ekomi te, on ne peut pas juger motu kaka mpona un mois azafusali na pouvoir. Aza na 100 jours, tozele, faut tocritiquer ye. Il faut gouvernement ebima, on ne refuse pas, il faut gouvernement ebima, mais des décisions oyo mpe aza kozwa na un mois oyo, faut bato balobela yango, il faut bato balobela yango. Moi, je pense que jusque là namoni signaux moko te positif mpona bolamu ya bacongolais nyonso, mais eza barumeur, eza basuspicion et je ne vois pas clair dans tout ça. Et soki otali même lelo, eza na bandeko moko moko bakomi kocomprendre que non, ah, mwana mobali oyo, makambo azalaka koloba, on dirait azalaki azalaki likolo mpo aloba makambo. E esengeli mpe biso bacongolais sikoyo tozongela, tozonga nano na losambo nano na 5 ans ya mandat ya Félix oyo. Faut bacongolais to bakobose prière moko modèle mpona mboka oyo. De la manière tolingi mboka oyo, esengeli ezala, faut kosambela, on doit vraiment prier. Jules Mutoto, question na ngai nabakisa: et pourquoi Félix Tshisekedi akoki koconditionner mpona kolongola levée ya basanction ya Union européenne, aconditionne yango? Là, faut retourner ye, il faut retourner ye. Est ce que levée yango eza mpona baintérêt ya bana mai bautaka na Masina? Est ce que levée ya basanction wana eza mpona intérêt ya bandeko baza na Bunia ou bien na Butembo, bato baparticipaki na baélection te? Est ce que levée des sanctions wana eza na intérêt ya bato basali 50 mois na impaiement? Est ce que levée des sanctions wana eza na intérêt ya bato baza kogérer zandu oyo zando etondi fulu, tandis que zando, budget ya zando ezalaka, c'est-à-dire mbongo oyo ebimaka na marché central ezali 18 000 $ par jour? Est ce que levée des sanctions wana ezali kopesa, eza mpona intérêt ya kotonga nzela ya Congo? Levée des sanctions wana ezali mpona intérêt ya un groupe de gens oyo bazali bapoliticien. Bazali bazali con- bazali euh, bazalaki sanctionné suite à de faits oyo communauté internationale bamonaki, condamnaki bango. Et d'ailleurs, le fait ya kosenga que non, moi je ne veux pas que non, omoni ndeko Rossi, s'il est mort, il n'est pas mort pour mpona buzoba. Non, il est mort parce que il, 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 veut dire azali kobunda mpona idéal moko boye de voir un Congo grand, un Congo là où le respect et là où l'État respecte ses citoyens, là où l'État prend soin de ses citoyens, là où l'État se soucie du peuple. C'est ça, sans sa combat, ya ndeko Rossi. Alors, dire que bah, ça a levé des sanctions pour des gens, oh, non, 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 non. Ok, Jules Mototo, tokomi na suka ya émission na biso. Eza na bandeko oyo ke bamekaki mpe. Mais olobeli makambo etali, olobeli makambo etali ma comment depuis ya Félix, ya Etienne, papa. Ok, tozolobela tout à l'heure là. Na posé na sikoyo question oyo bandeko mingi balobi concernant cortège ya ex président. Je m'excuse, point na osimba yango so te. Tolobelaki yango. S'il vous plaît, ngamu na présenter ya ex président ke eleki ya Félix, parce que tomoni na France, ex président ya France atambolaka na deux véhicules. So tokeye pa Barack Obama, atambolaka na deux militaires, ba ex président. Mais epa na biso, bandeko balobi ke cortège ya ex président na biso eleki ya Félix, ebele ya bajeep, ebele ya bamilitaire, barange Rover bien blindé, tandis que Félix aza na Nissan moko kaka. Il y a une grande différence. Voilà. Réaction na oyo ekozala nini? Les jours oyo tosalaki émission, ntango nalobelaki yango, j'ai été insulté parce que observation nango ezalaki observation moko contre une personne, tandis que nous, nous avons, tozali kobimisa tous les à côté oyo tozomona que non, awa il y a anguille sous roche. Bon, totiki bato oyo, bandeko na biso nyonso baza koloba oh, no, bato nyonso bazali kofinga ntango tobimisaki likanisi wana, ntango tomonaki mabe place wana. Nakosenga bango sikoyo mpe batala ndeko Jacki Nzala, ntango asali émission, alobeli le même truc. Baanalyse. Soki toza bato, toza babolole, toza koloba makambo toomona clair te. Ah, bapesa idée na bango. Mais quant à moi, je nalobaki su sujet wana, kolobela yango te, parce que c'est clair et net. Siko tolobela so nini? C'est dommage. Vraiment. Jules Mutoto, réaction na ekozala ndenge nini par rapport ya comment il s'appelle encore, Martin Fayulu akei na Butembo? Plein. Yo okei kaka kota plein ndeni na sisi question na ngai. Nzela nga na. Bon, abinaki, abinaki la danse de la vérité. Ndoko ozoba vérité, vérité. Balobi ke vérité des urnes, c'est Félix Tshisekedi. Eza koengage bato balobaki yango, ça ne m'engage pas. Donc c'est que bino mpe na nde bozobaki vérité boye na boluka vérité boye na boye, ezo engage kaka bino moko. Vérité, vérité oyo Congolais aza nango besoin lelo ezali vérité ya légitimité ya peuple na badécision oyo azwaki na baélection. Vérité oyo peuple aza nango besoin lelo ezali vérité sur comment baminerai ya mboka na biso eza kotekama, ekotisaka combien na mboka. Vérité oyo peuple aza nango besoin, alingi ayeba tokotisaka combien na mboka mpe ezalaka partage comment. Vérité oyo peuple aza nango, aza besoin ayeba bato badirigeaki mboka oyo, qu'est-ce qu'ils ont fait na bozwi ya mboka oyo mpona intérêt ya peuple. Vérité oyo peuple aza nango besoin eza ya kolinga koyeba nini esengeli basala pour que lobi Congo etelema, ekoma un pays noble, un pays phare mpona mpona grandeur ya Afrique. C'est ça la vérité bato baza nango besoin. Toyokaki oke bazotia informateur esukaki. Informateur wana, faut tuna bato ya UDPS wana baza na pouvoir, obo tuni bato ya FCC. Parce que bandeko kote mosusu ya FCC batelemelaki yango, no? Kotelemela yango eza problème te. La vérité est quoi? Ezala FCC, ezala CACH, baza koinspirer confiance lisusu te pour le moment epa population. Donc mpona po banani Lamuka? Ce que moi je peux maintenant demander, c'est que moi, Julio, c'est que moi, Julio, tant que Maleme, s'il vous plaît. Obeta lisolo 100 jours nano ebeti te, ndeni ah Julio. Mais non, par rapport yango nazongela, nalobi nini? Olobi ke bazo aspirer sur confiance te, papa. FCC na CACH baza ko Loba FCC. Nalobi na CACH pourquoi? Pesanga maloba. Nalobi na CACH pourquoi? En vrai, CACH, c'est un féodal, c'est un féodé na kati ya FCC. Là, c'est vous qui le dites, hein? Je le dis pourquoi? Makambo eza clair, tolobaki na baémission passée avec maître Doli, eloko kanda eza nini? Le fait ya kofaire kotandela yango na mesa ke non, FCC baza na contrat oyo, plutôt baza na deal oyo basalaki na CACH pour ke bayeba kosala compensation pouvoir soki ndenge nini wana, tout ça, ok. Dans quel pays oyo esalama wapi, na baélection nini, bato baye bavotele, bato baye bavote yo président ebele, mais bazwi majorité, bapesi yango bato mosusu? C'est incohérent, mon cher. Nous sommes tokende quand même classe. Maintenant, vous allez avancer, okatanga te, pardon, zela. Omoni, par rapport à ndeko Martin Fayulu, ngai na kosenga boye, napesi proposition moko boye: bapoliticien na biso faut bayeba kotia intérêt ya mboka likolo. C'est beau mpe tolobi ke non, Félix azali, baza kosala, baza ko, comment dirais-je, bato ya bandeko ya FCC ou soit gouvernement elekaki nsima na ye, oyo ezalaki avant ye, bapesi ye ba, nakomi koéviter koloba ke bapesaki ye pouvoir. Voilà, bandeko te, bandeko ya FCC, ok, plutôt ndeko Martin Fayulu, esengeli ye na ndeko Félix, nalobaki yango, no, bayeba kotala nano baintérêt na bango te, mpe bakotala bajalelo baza pembeni na bango te. Baza bato mofu, batelema, batelema ata na coin bongo, bandi kobeta kati. Qu'est-ce que nous devons faire pour que Congo oyo tomatisa yango likolo? Congo na biso oyo ezali victime ya bacoopérant oyo baza kotravailler na bapays voisin. Congo na biso obi, communauté internationale aza kodevoir biso ebele. Kaka communauté internationale oyo, communauté internationale oyo bango nyonso bazokoma communauté internationale, bato bapesaka ordre na maréchal Mobutu pour que afungola corridor ya frontière na biso ya Goma na Rwanda pour que baréfugié rwandais bakota na Congo awa, eza bango te, communauté internationale. Lelo soki Bakongo baza kokufa, eza likolo ya nani? Likolo ya bango te? Est ce que soki oka bango mpena bazwi temps mpena ya kolobaki non, vraiment bas'excuse mpe Bacongolais par rapport à makambo bango bakotisala biso na Congo? Non, ennemi ya Congo lelo eza mabele oyo toza nango, richesse eza na se awa, eza richesse oyo lelo oyo ezolukela biso makambo. De deux, ennemi ya Congo ezali division oyo bato wana batie kati na biso moko Bakongo mpo ke topotana. Ene bauti tosala yango soso awa, balingi bacréer eloko tribalisme entre bato ya Bandundu na Baluba. Non, eza guerre entre deux communautés, ça n'a rien à voir avec eloko eza tribalisme. Non, eza kaka kosala na bango, parce que kati ya bato ya Bandundu na Baluba babana mingi mpe na kati eza bitumba entre babeau-frère na babelle sœur. Eza nango, ça n'a rien à voir avec l'État, ça n'a rien à voir avec nos communautés. Eza nde question ya koba kovandisa bango, botika baaventure bosala. On a besoin de reconstruire mboka ensemble, nous tous. Bref, nazo continuer, s'il te plaît. Ennemi ya Congo lelo ezali tous ces aventuriers, ces aventuriers des politiciens oyo baza kosala tour du monde. Bakei, ake epai ya Rwanda, ake epai ya Uganda, ake epai ya Kenya, ake epai ya Tanzanie, ake epai boye mpona kokende kosenga pouvoir libanda, tandis que le pouvoir, il faut bana mboka nde bapesa bino yango. Ennemi ya Congolais ezali bapoliticien na biso oyo baza kolinga te koenseigner peuple congolais nouvelle mentalité oyo akoyeba kokóma indépendant. Soki Chine akomaki indépendant, soki Iran akomaki indépendant, c'est parce qu'ils se sont décidés pour l'avenir ya bana na bango. Baboyi kozala bawumbu. Alors comment tocontinue kozala bawumbu? Tu peux imaginer, billet ya avion mpona kokende kaka na est na biso awa eleki billet ya avion kokende ti Dubaï. Nous avons quel pays, papa? Mboka eza lambo. Hein? Ok, mboka La eza conscience, il faut bakosala bapoliticien batala baintérêt na bango te, nde bakokende bapouvoir na bango, mais batala intérêt ya peuple. Par rapport à ndeko Martin Fayulu, Merci, sa question. Na continuer par rapport à ndeko Martin Fayulu, c'est que moi je vais lui demander amona masse wana te. Okomisi azobeta baplein. Oui, eza normal. Ah, oh papa, Nzambe plein. Nini? Nzambe plein, parce que les gens, c'est ntango bato batali que FCC nde basali combine na UDPS. Ah, c'est que tozonga kaka na fil, tozonga kaka na veut dire na Kabili. Alors bato baotala bi te, toza na besoin motu oyo atiela asenga droit na ye ndenge tovotelaki, bazongisela badroit na ye. Maintenant, comme eloko wana ekozala impossible, Martin, Félix azwa pouvoir, apesa Martin boye. Est ce que bavotaki na Martin? Ngam nalobaki yango. Parce que yo moto olobaki yango to ozali témoin oculaire te ke ozalaki? Yo oyebi yango te ke no ezala na Senko makambo oyo oyebi te, nga mpe na ndima. Bon, ça va. Oyo oyebi eza oyo oyebi. Ok, ça va. Nayebi eza oyo. Mituna eza yo, baréponse eza yanga. Est-ce que okondimisa? Bon, ça va. Ngai olobi boye, yo ndenge oza wana, Alvin mon frère, oyebi te ke Senko alobaki ke no moto agagner eza Martin Fayulu. Martin Fayulu aganyaki na 61, 62. Oyebi yango te ke non, ndeko Félix azalaki na 15, nde bazwi barepêche, akomi na 41, 31. C'est pas moi qui le dis, s'il vous plaît. Nasisa likanisi oyo. Martin Fayulu, preuve ezali population oyo bayebi ke no bango nde bavotaki Fayulu. Merci beaucoup, Jules Moto. Omona sikoyo Martin Fayulu one, parce que tosi tolobela makambo oyo. Parce que Martin Fayulu ake kuna na Butembo, na Beni, kosala toujours azoréclame victoire na ye. Ndenge nini okei se ye wapi kuna, okei na peuple na bandeko oyo? Eza po continue, continue. Biso toluka solution, bino bokomi badanser. Ah ah, tokoyeba nani? Yo nde okobimela ngai awa, ozobina. Non, danse wana esekisanga, esalanga bien fort. Se ye biso toponi, non. Kuna sikoyo Martin Fayulu akenda kosani victoire ne liboso ya peuple oyo bavotaki te. Okende koréclame victoire, yo omoni yango ndenge nini? Non. Na bandeko bango bavotaki te, ozomona eloko yango ndeni? Nalingi sikoyo na approfondir mwa place wana. Lorsque tu dis que bato oyo bavotaki Martin Fayulu te, Martin Fayulu akepa na bango, eloko faut oyeba ke non, si les gens ne comprennent pas cela, oyebi ke bato bandeko ya Beni, bandeko ya Yumbi, je crois na Butembo, hein? Na Butembo, oui. Tu penses que non, bato wana mpenza bakozala na esengo avec Félix? Félix. Mais bakotikala koreconnaître Félix te comme étant leur président. Bakotika koreconnaître, bakotika koreconnaître Félix te, parce que Félix aza président na bango te. Batikali kovote te. C'est vrai, bakovote badéputé, mais alors président nani? Président na bango tuna baza président parce que baécartaki bango. Mais non, eloko wana faut pas négliger, ekoki kocréer mpe bamobulu na mboka. Martin Fayulu. Mais non, par rapport à ndeko Martin Fayulu, par rapport ya ndeko Martin Fayulu, Martin Fayulu azokende koconsolider population na ye pour que bocomprendre que no, bato oyo boboyaki basali bakombina ndeko na biso Félix, bayibi nga Martin Fayulu bavo bino bopesaki nga. Alors nasengi bino, aosala tour du Congo yango, nasengi bino boyeba kotelema ensemble na nga mpona koréclamer badroit na bino, droit de vote bino bokende kosala nde mpe marché aza kosala. Ok, maintenant moi Julio, maloba nazongiseli mototo. Omoni. Mototo. Félix Etienne Tshisekedi. Oza moto UDPS? Te. Oza journaliste? Nazosala Oza émission. journaliste, oza katikati, au milieu du village. Oza lokola PNC te. Te, elongwa omosi ko ntango tosala baémission, yo yebi technique na ngai bien, eza teke na moto ya Technique yo komi Félix. Entraîneur. Naza soki mpe nani ya Fayulu, nayebi position na ye wana, azotinda baquestion ye. Te, oyebi position na ngai? Position na ngai ezali citoyen congolais Mototo. oyo aboyi Bato kozala bazolanda biso. Oui papa, loba. Martin Fayulu, tomonaki Etienne Tshisekedi, ntango alobi ke bayibaki ye pouvoir, akendaki ata na cour te. Amonaki yango baavantage, nakende kuna te, résultat ya malongo ebima kuna eza te. Martin Fayulu ye asali bongo te. Kuna na cour efalaki bavalider badéputé, bapesaki soki date limite oyo akose présenter te, bakati ye, bakoinvalider ye. Martin Fayulu akimi mbangu mpona kidéputé na ye, tema na député national, ase présenter kuna, bavalider ye comme député national, akoma kosiéger. Yo omoni réaction ngo ndenge nini, papa? D'abord nabala ye. Ozomona te ke ezali peuple, il fallait kuta aboya, apekisa bandeko mosusu wana ya baDaniel Safu basiéger te. Mpo na bino bato boza na compassion, okotrahir peuple, lakisi nde wana bozoloba wana. Pourquoi ya ndimi? Soki alobi ke tricherie eza na nini, pourquoi ondimaki abimaki député national? Nakoloba meno. Loba, papa. Merci, ndeko Alvin. De 2011, d'ailleurs na 2011 te, ntango Feli nani, Etienne Tshisekedi alobaki no bokangela ngai Mobutu na boyela ngai awa, ezalaki lisumu te, ezalaki même pas péché. Na 2011, ntango Etienne Tshisekedi alobi ke no okangela nga mwana wana Kabila, boyela ngai awa, ezalaki pas lisumu. Tolobi likambo. Mais sikoyo lelo mpe azwi drapeau ya Congo, azwi Bible, asimbi soki constitution, aprêter serment na 12e rue na 2011, ezalaki kaka mabe te. Akendaki kuna, asalaki a s'autoproclamer. Martin Fayulu mpe alandi kaka lokolo ya Etienne, mais ye akei kosiéger, atiki badéputé na ye bakei basiéger, mpe akimi mba mpo bavalider ye en tant que député national. Osilisi? Kasi nasilisi ko omo teki atrahir mbutu mbutu, eza kolanda mbongo, lokoso mbongo, ukoma kanyaka. Merci. Maintenant, ntango ye Etienne azali kosala bongo, ezalaki trahison te? Ocomprendre question na ngai? Nazokende nini, tozokataki nga, nazali na sisi, tozokataki nga, eza trahison te. Mais lelo asali yango, as'autoproclamer epai na ye na nini. Martin Fayulu mpe asali yango, alobi ka kosiéger te, mais Martin Fayulu akei kosiéger, atiki badéputé basiéger. Tolanda extrait moke ya maître totali kosala, alobela ya Dodi esekisa Dodi Mwanza. Okataki ngai, nazongeli analyse na nga. Ntango na 2000, ntango Etienne Tshisekedi alobi keno bakanga Mobutu, bayeli lokola saki ya loso euti lufu, ezalaki lisumu te. Na 2011, aprêter serment na 12e rue, alapesi ordre keno bakangele Kabila, bayela eti awa, eza problème te. Est ce que yo mona siko na 2011, oyebi cortège oyo Tshisekedi azotambola nango na 2011? Il avait tout un cortège comme un chef de l'État. Soki lelo ndeko Martin Fayulu, c'est vrai, aprêtaki serment, aprêté serment, eza kaka asali kaka makambo mpe bato ayeli mpesi basalaki mabe, eza wapi? Kokende na cour constitutionnelle ezali na mobeko ya mboka, ezali normal pour tout citoyen congolais. Neti aboyaki baélection ke esalami bien te, tricherie, il fallaki mpa andimaki aza député national, il fallait bana na ye bavalider ye te. Veut dire na classe, soki oyebi ke notre eza na école na bino. Etienne asalaki ndeni? Etienne, ozoluka baoyo bakende, nazo cracher sur la mémoire ya Etienne Tshisekedi. Qui ne sait pas que non, moi ezalaki opposant na butu okezwa mbongo? Okokorépondre nga te, tokomi na suka ya émission na biso. Qui ne sait pas? Bien, orépondre nga te, tokomi na suka. Merci beaucoup. D'avoir Non, question ya suka ezalaki question par rapport ya ndenge nini corps ya papa Etienne ekoya. Etienne Tshisekedi. Corps ya papa Etienne ekoya ndenge nini? Nani vrai opposant? Na mboka on n'a pas des opposants. Pas photo. Etienne Etienne n'a jamais été Etienne, mais je le dis bien, je mets tout le monde à, comment, à défi. Etienne Tshisekedi n'a jamais été opposant. Et aujourd'hui, alingi bato bayeba oyo lelo na mboka oyo, la vraie opposition ezali misère oyo Congolais reconnaître yango nde opposition yango wana. Nous, nous sommes en train de se te, nous sommes, non, nous sommes en train, s'il vous plaît, nous sommes en train de nous, l'opposition ezali nzala ya peuple, opposition ezali souffrance et majorité ezali bato nyonso bazali. Tu n'as pas répondu à ma question. Tokomi na suka. Yo moto okomi na suka, nakomi na suka te. Moi, j'ai envie de parler. Question na ngai te. Ezalaki une question, non? Par rapport élément touti olanda ya maître. Ah non, moi je ne parle plus. Voilà. Mamotali maître ya bunda pambamba yo betanga. Non, c'est pour blaguer. Non, par rapport à propos à maître, hein. C'est la fin de notre émission Rien que la vérité. Jules, votre numéro de contact, rapatriement ya corps ya Etienne Tshisekedi. Par rapport à rapatriement ya corps ya papa Etienne Tshisekedi, j'ai un vibrant respect pour ses papas, mais moi je pense que enterrement ya kitoko ya Etienne Tshisekedi, ce n'est pas koya nango na ntiele kuna. Na nzele. Enterrement ya vrai ya Etienne Tshisekedi ezali kotosa mémoire na ye na état de droit. Ezali pouvoir pour le pouvoir te, ya kocoopérer mpo nga nakoma président te. Ezali pouvoir oyo fallait UDPS ayeba kogagner haut la main. Azwi majorité na parlement, tout majorité na assemblée provinciale, tout bakomi kodiriger mpe baimposer mode ya vision ya Etienne Tshisekedi. Mais bon, lelo nyoko ndenge na suka okatikati ebele lelo. Numéro de contact ya Jules yango wana. Plus 240, plus 243 89 79 283. Message na ngai soki ezali ke non, nous sommes un peuple, tosangisa mayele mpona lobi toza ndenge mboka kokende liboso. Tolongola badivision entre oyo bapoliticien bazokotisa na biso nango. On est un peuple uni, moluba, mokongo, moswahili, mongala, biso nyonso ekolo bo tata bo mboka oyo bo moko. Ntango batata eza mokonzi ya mboka te, ezali harmonie oyo toza nango entre biso moko, bacommunauté na biso, parce que les politiciens nous ont trahis et les politiciens baosala cope na bango ya mbongo, alors population babosani bango. Population, bofungola misu, tolamuka biso nyonso comme un seul homme, toyeba badroit na biso et toréclame badroit na biso et tozala établi na badroit na biso. Plus question ya aventurisme na politique ya mboka oyo. Merci, papa Lebi. Merci. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Nsima na nto yango olobaki Nzambe aboto po Yesu soit. Merci beaucoup, Arnaud Kamande oyo azalaki nsima caméra. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Eh, comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour de départ. Eh. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner? Le sera que vanité. Eh. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser? Moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser? Moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Eh, où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh, vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango ya yo, etala bato bakoleka. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango, ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye, misa mongolo we, tala ntango ebemi ye. Papa de baba si akenda kala, ntango, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga he asi akenda kala, ntango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, ntango eza koleka. Ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te. Liwa abangaka mokolo te, abangaka peleki te, abangaka moto ambongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka, amemaka moto nyonso, moto nyonso. Ntango ekoleka, lengela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini ye? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, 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 tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala tango ekoleka. Moninga, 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 tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Oh, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, moninga, tala ntango ekoleka, mokili yango esalama se bongo, ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ai, ai, Ntango eza koleka. Ai, ai. Ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvine Beya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Nabongisa bomoi na nga mpona nini? Bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Hey, natangisa makila, naboma bato mpo na nini? Hey, soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpo na nini? Hey, soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe.